Bosabone, bokota kota na bapale, bosabone, bosabone na elengi na biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola abatela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso. Ba gros gros bisous. Bonjour, bonsoir, très chers internautes. Je ne sais pas quand est-ce que vous allez recevoir les bonjours ou bonsoir. Babi toza awa na site na biso elengi na biso TV bayebi site oyo donc moto atiaka libaya na site wana tokokata ye ciseau ciseau. Ah, Jerry Cobectos babi mobala mbinga ngai abengaka ye mobala oyo atonda na kati kaka moto akosala LG Lora Gila bobilenga kati azala en forme vraiment. Soki bomoni LG Lora Gila bobo vraiment grâce ya Jerry Cobectos. Ah, pardon, pardon, pardon. Mais avant tout, je salue d'abord vraiment, hein, Montréal, réalisateur ya propre ya kitoko, toujours Jerry. Toye na cameraman Jerry babi ye moko aza boss, aza boss ya baboss. Eh, pardon, oyo nyonso azotia libaya na ye na elengi na biso TV. Donc toye vraiment tokata yango ciseau ciseau, kata ye makolo. Donc tokata bino, bayebi bino nyonso basite na bino ya mikie mikie wana, totiango na mopanzi mikoto wana na elengi na biso TV vraiment. Mais avant tout, na kosenga réalisateur na ngai abalancele ngai quelque chose ya président, comme ça tozonga lisusu na site. Papa Konzo, soki bozwa vraiment temps osola na oncle to bozwa temps osola na ye te, ce n'est pas normal komona vraiment que non, oncle Emmanuel akoma ntina niveau vraiment que non ya kovandisa biso en famille mpona koyebisa biso ke nde aza boye, ke non, asente déjà mwasi na ye mosusu, soki mpe fille moko, soki mpe abe soki ballon, soki mpe ballon comme ça. Ah bon? Oui, abike nde aza boye, fille wana azwa déjà kovanda awa dans une semaine. To se préparer déjà, soki tomoni mwasi na ye déjà komova na ndako, donc to se déranger te, nini te, lomo te. Avandisa bino na nani? Avandisi, tozalaki ngai, mama Liboke, fiesa. Donc nde ka tozala bongo na ndako, abandi koraconter biso makambo nayebisi bino. Nayebi te vraiment par là azolinga kotia mama Liboke wapi. E mama Liboke azali so à l'aise te. Donc nga nde nakomi lokola donc consolateur ya mama Liboke na kati ya ndako awa. Kote ofiesta amanke ye, kote mo mobali kuna kopose ba acte moko ya bien te na kati ya ndako. Nayebi te, Louange, moni ti ndenge ozoloba, vraiment esali nga pasi, elekeli nga po nga nayebaki tozwaki temps vraiment ya kosolola na ya Manuel. Yayebisaki ngai baproblème ye na Liboki eza lisusu te. Mais ti ntango yo oyebisi nga akotisi mwasi, alingi akotisa mwasi mosusu na ndako, mwasi yango mpe en plus aza na zemi na ye. Oui. Konzo, mon frère, yo ozalaki te, oza na déplacement. Manuel ayaka conseil, moto akopa na niveau ya kovandisa avant ntango afandisi bango, aexplikaki nga ese non, basala bango bongo te, baaventure na biso ekoma ntina ndako, c'est pas bien. Mais azwi su courage ya kovandisa madame na ye, neveu na ye na mwana na ye mpona koexpliquer bango asente baya na mwasi na ndako jusque là. Papa na nga, nga nayebisa bino ni Manuel ayokana ye te. Donc bopesana na bino baconseil te, botika basambla bosalako. Soki ekiki bopesana na baconseil, mais nyonso enge ekóma te. Oui, eza basembla nga. Eza faute na te, chéri, eza faute na te, mama, parce que Manuel elo andimi lelo tomona biso tokomi aventurier parce que comportement affiché. Eza buzoba, eza buzoba. Mwasi na ndako fo oyeba kopesa ye valeur. Wana eza buzoba, so buzoba. Babi ya boye ezala te, ya boye ezalaka na elengi na biso. Pardon, ya boye ezalaka na kati ya site na biso. Bino mo momoni biloko ya président na biso la, toyamba président na biso Louange Matebo, toye kodécouvrir bana poto, bana Paris bolelaki, bozali na mposa boyelanda, boyeba situation ya Louange Matebo lera longwe po bodécouvrir bino moko en personne ye moko. Babi site na biso epesaka bainformation précise oyo ekosaka te. Bonjour président. Ouais, bonjour. Bonjour Laura. Vraiment président, namoni déjà bien habillé. Moyen natuna, santé eza te? Malgré tout ntina bamaladi, mais santé eza ka, ça va? Merci quand même na mawa Nzambe, toza toujours kaka kimia, kimia eza nango malgré maladi, touti na bahôpital, mais Nzambe asali biso grâce, toza toujours en vie quoi, c'est ça. Vraiment président, natuna kaka baquestion nasiko kopesa liboso mbote na yo na bana poto baoyo bazali na mposa kolanda yo, baoyo babungaki yo temps ebele, mwa ata baboni feti feti oleka malgré tout, hein? Ouais, merci na bandeko nyonso balingaka ngai Louange Matembo le cardinal. Nazopesa bameilleurs vœux na ngai na bato nyonso oyo bazolanda ngai na minute oyo. Naa na posa teke natanga nkombo ya 2 3 personnes, mais du moins na bato nyonso to bazolanda nga partout dans le monde, Tanga ata moko. Europe, Amérique, Afrique, Océanie. Soki natanga ata moko, nokende directement notanga Gabi Zanga ti notanga Gabi Zanga depuis Belgique, Nene wa Nzambi na Amsterdam. Nabosana pe te le monu le plus cher, Matou Matembo, livre sterling, Bob Mafila et Polydor Mafila, Mirvi Mafila, Gino. Et nakobosana pe te depuis Paris, nakobosana pe te Patricia Mukunga, Jovita Merfi Mukunga, Mifi. Wana bana moko baza na Paris. Nakobosana pe te Nancy Mbunga, Minette Mbunga, nakobosana pe te. Et depuis les États-Unis, Priska Mbunga. Wana mpena petit ya vie na ye a mopanzi wana, yebi kaka nde bosololaki na vie na yo. Vie na outi na malade et ça va. Sikoyo nazozela kaka résultat masolo tosololaki na pour que esala vrai bien. Et nakobosana mpe lisusu te na famille na yo mpe, bato oyo na famille na yo e na boss na yo mpe, Géri Cobetox 207. Mobala mbinga. Mais nga so nabenga mikolo vie Makujos, nabenga vie Makujos parce que ana eloko mo boss no pa artiste comédien auti kobeta eloko moko boye. Nayebi ke soki wana soki abwaki yango, tobetaka soki abwaki yango, eza carton mabe fort. Tobenga koma vie Makujos. Donc so bato baolanda yango, esala vraiment jeu kitoko fort. Ouais. Vraiment, très cher internaute, bayi bana poto, vraiment bozali na mposa bodécouvrir yo. Vraiment tozokoba kaka toujours na masolo. Babi émission nanga Plateau des artistes, nayambela bino baartiste oyo bino bolingaka, oyo bino bozala na mposa ya koyeba. Yebisanga na kolongwa na yo na groupe ya Papa Oki, osote mbala moko oke na RTGA, otiki Papa Oki na CBS. Betelanga no masolo ezalaki no ndeni. Omoni nde toza boye, tolingaka na vie kosala eloko moko keno bato basepela nango et puis bato badécouvrir yo partout, parce que nde naza boye, naza na Congo to mosusu na ndeko moko boye avandaka to mosusu na prenons l'exemple na Belgique neti Ornella. Voilà, merci vraiment, parce que pour Ornella Kagrave neti boye on a besoin to mosusu temps ya kodécouvrir mpe Louange Matembo. Mais natalaki ke non, na CBS Télévision eza chaîne moko ya malamu, mais du moins ekomala te, eza na niveau te keno ya libanda. Mais RTGA, partout dans le monde bato ba besoin ozwanga, baozwanga facilement. Ozonga, il suffit kaka keno osombi, osombi kaka abonnement ya bachaîne na yo ya Congo, okozwanga facilement, c'est ça. Mais président, pardon, namoni vraiment koza makasi pour lelo oye na RTG wana. Président Kaleb azali, Marie Hélène azali, donc baprésident oyo ya minene babanda déjà théâtre avant yo. Donc otiki bango, vraiment yo moko otia libaya na bango, soki oye na force. C'est normal, parce que po théâtre ya boulot na ngai, parce que mpo nga nabulaka qualité et non quantité. Ozompa yango na talaka no RTG eza chaîne moko vraiment keno eza na baqualité na biso balouange Matembo oyo. Yango esengaka no il faut biso avec bavankumu tout, il faut toya na kati ya chaîne wana, bato tout baza, il faut bazwa mal à l'aise panzi likolo po boulot eza makasi, c'est ça. Président Louange, napesi natuni nde question. Président na yo place olongwaki aye lelo asingi yo bolimbisi, ozonga bosangisa groupe, opesi réponse nini? Ah. Aza papa na yo. Olobi? Aza papa na yo. Eh. Yo comprendre te, moto ovandi na ye, ovandi Louange Matembo, ozo comprendre. Nga nde naza boye, eloba fe na biso takinga, soki akei akendaka mbala moko, azonga nsima te. Ozonga nga loko atakinga, so nakei, nakei mbala moko, nazonga nsima te. Tokomokoma na suka na so. Mais pardon, vraiment président nangi nabosana, bayesi biso théâtre ya internet na théâtre na biso oyo ezoleka na TV. Théâtre ya internet ekomi na bavitesse moko boye. En plus bokomi olinga basi ya poto na bakisi, mpona nini? Yo wana biso très bien. Bokomi na bakisi makasi. So tokomi na kisi makasi. Ba-président. Nga kisi na nga eza koengage rien ke ngai, eza koengage basi te. Nga sikoy osalela jamais mwasi kisi pour ke nana alinga ngai, et puis nga na poto na na mwasi te. Parce que tomoni président nyonso akomi kaka so alekaka na kini, alingi aleka so na internet. Mpo mpona basi po balinga bino ebele to ndenge? Nga personnellement, nga nasala mosala te parce que mpo mwasi mo alinga nga. Non, nga nasala mosala parce que mpo bato badécouvrir œuvre na ngai, ozo comprendre. Et puis de eh, yawa très bien, nga naka na mwasi te na poto, naloba très bien. Jerry Kobetox, ezwanga mpena très bien, natala caméra boye, botanga miso na nga très bien. Louange Matembo nde aza boye, ana mwasi te na poto. Donc c'est à dire que non, eza important te mpo ka botuna nga baquestion ke nde eza boye, ke non, bino miba, bino baartiste comédien, baprésident, bokoma kosalela basi ya bato, bokoma kotia biloko na internet, et puis bokoma kokota bandako ya nganga pour que non bodomine babasi ya bato ya poto po balinga bino, et puis basi ya mabala. Non, eza na baartiste oyo ke non, du moins basalaka yango. Nga natikala jamais osala yango. Non, osala mpona intérêt nini? Soki mwasi asepe na nga Louange Matembo, oui, c'est parce que atali keno te, ah, Louange Matembo abago na ye, abasoa na ye, yango ntango mosu asepe na ngai. Et non ke non, ngai nakosimba kisi mpona mwasi mwa bino, seke na miyebi te oyo nazali. Ozokompa ngai na miyebi na vrai noko, vrai yaya, mpe na vrai nkaka, vrai mbiaka. Vraiment ke nagoya nini, nayebi koloba, nayebi ndeni kena bavanda na mwasi, yebi ndeni kena basolola na mwasi, ndeni kena kolobela mwasi baparole d'amour oyo esaki no ekangisi mwasi mate, mwasi acomprendre no te, mobali vraiment alinga ngai. C'est ça, nayebi ndeni basalaka bolingo. Oyebi nga mpena nda mosusu nazwi tonsano bolingo, oyebi koboya mobali ozwela na yo. Nakosi yo. Nayebi sur vérité. Naboya mobali nanga mpona kelongi? Est ce que oyebi, tala, oyebi motu ovanda na ye boye? Nde nani? Pusa na biso likolo. Na pusa te, loba pardon. Nayebi so te, omoni lèvre na ngaka oyo, soki epesi yo biso, nadiki ne fo tingamaka na ngai. Tika biloko wana. Biso vérité te. Karine Mpole, ozomona makambo ezokwela leki no. Ah, Mohamed Iloko Ilolo, ah, pasi eza awa vraiment. Oyebi maki ndo makambo ozoloba na grand frère nanga propre Yves Batoko, soki yango asepela na yo te. Yves Batoko, koboya no ngai te, koyina nga te, parce nga aloba na rien que vérité. Yves Mukunga, président na ngai, même président na ngai Géri, soki osepela na yo te. Asepela te ne, parce que po ayebi Géri Kobetox, ayebi très bien po eza Louange Matembo 277. Yoka très bien, yayebi très bien que no o Louange Matembo guerrier mbila pena. Donc c'est à dire que no eza nango vraiment important te pour que no nga nakolinga mwasi na bwa te, parce que nayebi ke na mobali mai na makila esala. Et puis nayebi na nga koloba, naloba na nga bien, ozo comprendre, naloba na nga tous les langues mpe, donc tous les langues mpe presque, presque moi trois langues, moi trois langues na débrouille. Français, lingala. Français, lingala, anglais mpe na débrouille, na débrouille yango mpe. Mwa kikati nde mpena nayeba na nga mwa ndambu ndambu, parce que mwa chiluba mpe nabeta yango, mwa kikongo nabeta yango, mwa swahili mpe mwa ndambu nabeta, parce que nayebi ye nga naza mwana mboka, c'est-à-dire que nefo nayeba mpe balangue nationale na biso mo nde ezalaka, mwa langue ya libanda mpe nde ezalaka na système ya g normal. Et puis théâtre, soki keno ekóma na vitesse, eza na internet. Pourquoi? Parce que mpo bato ebele bazotala, baopense bayebi keno nde miso, bayebi ke baleka na bachaîne moko boye, ekóma no libanda ti ake te. Il faut nakende nakima mpe internet, bato bazwa mpe temps découvrir nga, ozo comprendre. Mpo anini lere ozalaki pa président na yo kuna, opesaki idée ya internet te? Lere koye yo moko na mouvement na yo nde okomi na idée ya internet. Moto na moto ana bavision na ye. Omonga nde nakoyepa na yo bebe, omoni nde naza boye, nana besoin ke non tosomba lupangu, mais lupangu fo tosomba, tobomba na 10 dollar, yo ozozwa na 20 dollar, nga azozwa, nga natika ata 10 dollar, yo otika ata 5 dollar, tosangisa pour que non soki ekomi ebele topayer mwa boye, ozo comprendre. Et soki sikoyo eza na bavision na yo te ke non ya kobule vie, omona te ke non ke esimba nango te. Yango ya boyi. Nana besoin tobeta trop masolo na ye te, parce que mpo ntango bando obetisa trop masolo na ye, eriske na banda kodéchaîner. Naza inga par rapport à quoi? Papa nanga ndeti nani? Papa nanga ndeti na ye toanga nga naleka pa président Willy Mambo, naleka epa président Ngobila, naleka epa président Christian Petit, naleka mpe groupe Sans Souci, malgré nazwa tante, ozo comprendre. Après mort ya, après mort ya président Sans Souci, wana baoprépare pièce na bango, pièce na bango bisu na nga, ozo comprendre. Naleka baplace wana nyonso te. Pourquoi pas bango nyonso baka bapapa na nga te? C'est-à-dire nga, c'est-à-dire que yoka, naza yoka so namona bapapa ebele, et puis bango très bien, baplace presque ebele natangi wana na ledio naleka. Mwasi wana, président Willy na président Tsakala baza ensemble, naleka wana, ozo comprendre. Naleka wana, naleka na Monimambo, et puis to ya nga tozala bacollègue na ye. Naleka mpa mama Zena la guerrière, mama Zena la guerrière, la prêtresse. Otali mwasi okomisi Nzambe, osanzoli baangele, okwesi sefa mabele wana, mare ya Louange Matembo, mama Zena la guerrière, naleka na ye. Motu ozotanga na papa Ogi na sungi na kombo wana, nga azalaka président na ngai te, ozo comprendre te. Na groupe wana te, ngai nde nazalaka président na kati ya groupe wana, ye azalaka coordonnateur, ngai nde nazalaka président. Vraiment napesi coordonnateur papa Ogi, navandi na président na a napesi yo mbote. Merci bana poto, vraiment balingi bapesa mwa, opesa mwa deux ou trois. Pardon, zala nameka mpe koclasse très bien na groupe wana nyonso tolega na ye epa président Willy Mambo, malgré akokaka masolo etakima. Toleka na mpe pa mama Zena la guerrière, tant toleka pa mama Zena la guerrière, tant toleka nde tokosala groupe wana nouvelle génération, tant tosali ngai na nouvelle génération. Nouvelle génération tosala yango ngai na ye, toza ngai na ye na le maréchal Gelor Nzoli Tulungani, biso mibale toza ngai na ye. Maréchal azala mpona koaccompagne biso, ayoka nde lisolo ebandaka. Ntango masolo ebandi na telekaka na bi, ah te, yaza mon vieux na ngai na mwa une année, c'est moi 2 ans na bi te, ah yo ozwanoki bokonzi, zwaki bokonzi, bima kilider na kilider yango. Nsima soki no akomali, soki no kodonda nango, alingi asalaki no aemilie siko Louange Matembo, akitisa Louange Matembo, amonaki Louange Matembo ya eloko te. Basi na ye bacritique Louange Matembo, bafinga Louange. Louange aza na bacapacité artistique ebele. Louange Matembo pire petit ya bavie na ya basere, mwana bamare na ya batanti, oso comprendre, oyo ya théâtre ebele. Oyo sikoyo benonga mema bacapacité nango ebele. Ta so oyebisanga ndeti na pièce, so nabengi motu nyonso atourne nanga, aza d'accord. Nabengi mama septième bagar, atourne nanga, d'accord. Président Christian Petit, d'accord. Jerry Kobetox, d'accord. Ibutu, d'accord. Marie-Jeanne Bololé, d'accord. Merci, merci, président. Net, donc bon réseau tobeta mpe na président Serge Pasteur patron na vi na biso Dadi Kitambala tapis rouge. Vraiment napesi bango mbote, babi très cher internet. Vraiment tokomi na biso na suka ya émission na biso, babi plateau des artistes oyo bolingaka yango. Bodécouvrir nini ezalaki na kati ya président ase défoulé, alobi oyo esengelaki aloba. Bino vraiment bodécouvrir. Président, apesa o deux ou trois personnes mbote po tokomi déjà na suka. Napesi mbote na nga d'abord na kolo site oyo esika nazotia babiloko na ngai, tonton Mwinga 16 mm info 16 nzonzing. E napesi susu mbote na ngai na jogo na biso ya mboka malgré libanda, René Makondele, Blaise Lelo Mbele, Blaise Lelo Mbele ve oyebi ke so tala siko nga nakoti siko masolo na yo, siko tala siko Louange Matembo cardinal, nga so nakomi siko tanga nkombo na yo, batanga bakomi nga siko natanga nkombo na yo. Nabosani mpe te joueur na biso moko azalaka artiste comédien, akomaki, azalaka joueur apa komi artiste comédien, ake poto, atiki art, azongi mpe awa, azongi awa akobeta art, c'est-à-dire que non, Papi Kader, napesi Papi Kader mbote. Papi Kader jogo ya danger, Papi Kader, nayebi koza ana kini, mbote na yo Papi Kader, vraiment mbote na yo Papi Kader, nayebi ke jogo pena Papi Kader jogo, malgré otiki no art, mais jogo Papi Kader, bambote ebele. Et puis mbote na ngai na lemone le plus cher, Mato Matembo livre sterling. Nabosani te Olga Popombau, Olga Sidoni depuis Luanda. Merci. L'architecte international Lorvé Zola LBG. Et nabosani mpe te kopesa mbote na mama na biso Henriette Lushimba et Mansi Lushimba depuis mikili, Olivier na Luanda vie nazozelaka tactique nde tosolola kaka esalama vrai bien. E nabosani mpe te vie na biso nene wa Nzambi. E numéro na nga, bato nyonso bana mposa contacte nga Louange Matembo, eza numéro mpe nasalelaka na WhatsApp mpona kobenga, mpona kopesa conseil, donc mpona kosoutenir nga sur tous les plans, pour ne pas que na kodétailler boye boye boye. Bobengi ngai na plus 243, plus 243 90 77 65 728, plus 243 90 77 65 728. Soki obengi directement, okozwa ngai, nazalaka connecté donc presque heure nyonso tu. Moto abenga okozwa nga, vraiment tokosolola, ekosala vrai bien. Soki mpoza mposa na tanga tanga nkombo no, tobeta masolo ka nde tobeta na Jerry Cobetox na Bagabi Zanga, esala vrai bien. Benganga kaka. Abosana mpe jamais le phénomène ladi esobi, alobi ke non, soki omona esimba esu te, tika force yango. Nayebisi mwana mayana, soki omona esimba esu te, atika force, parce que ndakofingafinga nga trop. Très cher internet, tokomi na suka ya émission na biso oyo bozali na mposa ya kolanda, bozali na mposa ya kodécouvrir na kati ya Agilor Agila bobilenga kati babi. Napesi Montréal, Montréal napesi yo mbote Géri Cobetox, babi 207 mikolo gt, babi taka 207 so ekoti na prince nde bamituka miso ya mike mike nde ezwaka panique vraiment. Sans oublier Rigen Mizonza dia Mizonza, ah pardon, napesi yo mbote mama abota Agilor Agila bomimi mambona, napesi yo mbote, merci. Eh, na bo S'abonner, hein, bokota kozala bapale, bosabone, bosabone na Elengi na Biso TV. Donc nyonso toza pose makambo mosusu kitoko. Nzambe na lola abatela bino. Donc joyeux Noël lisusu na bino nyonso, ba gros gros bisous.